Makambo makambo Lutonadi asala na Lukapa nayebi te, yo osali yango mpe? Omoni, question faut na expliquer bango bato bien, parce que sonaki na ndenge tosala ba jeu boye moso omoni, ah, Lutonadi, c'est mon collègue et puis c'est mon jeune. Te, po obandi déjà ke oui. Nabongisa nabongisa ngo. Eza na DJ moko te, na bandela maloba olobi, eza na DJ moko te na Lukapa bayamba ye lokola yo. Make DJ moko akenda poto di, ah, DJ te joana, parce que nazalama na bapasi mingi, parce qu'il m'a beaucoup blessé. Ba DJ mibale bakenda poto. Te, DJ Lutonadi boyebi te, c'est mon jeune frère aussi, collègue, beaucoup de respect, beaucoup de DJ Ken. Et puis nabeti matolo pa mutu te oyo bamemanga pa mwasi moko boye. Bolimbisanga, petit sœur mo abimaka na mwa mobali nde mo bameminga oyo ndeko nanga DJ te. Moi, j'ai pas fait ça, je vécu ka na musique ndo moninga boye. So ba DJ nyonso baleka kuna basala ngo? Ba DJ te, na ba musicien ya baorchestre. Te, yo teme yo tofanda no mingi na ba DJ. Ba DJ so po donc ba DJ tout wana bakenda kuna basala yango, yo ke kuna osala, osali yango te? Nasala yango te, bato Lokapa bayebi. Trophée ya DJ Arma, meilleur DJ Angola, DJ Arma aleki bino tout, yo moto ya liboso. Trop de voyage, outi balokapa, soki ndenge nini, soki ndenge nini, mais DJ aza na makambo koleka bino tout. DJ Arma, mwa liloba mpo na trophée na ye. Félicitations DJ Arma, makambo kaka ebele la pesi kona expliquer na makambo ndambo yoko na expliquer kasi. Bo basotaka mutu bongo. DJ Arma, Tati Wata. Meilleur na biso. Meilleur DJ. Yango la aza na position. Nika question moko, DJ akumisa mama mec ke okenda na banque nini na monene, banque oyo yebi ata na quartier na bino ya baatlantique, babefe omona basalela ya mec, banque ezanga mbongo osoma mec. Bayamba yo mpe. Ozoloba wana, ozoloba naso batiele musique akobeta nango te, c'est un faux DJ. Nga na teni bano bamwa akobeta makambo wana te. Wana DJ. Bato yo ozotanga sikoyo mission nga tala no makambo, makambo mutu totanga banda botama nanu avoyage na makambo ya miziki te, bavoyagiste batindelo biye nano te. Mais nayoka eloko moko, babi na ba DJ tout banda banda okende Lukapa, moto azwa mbongo lokola Lutonadi aza te. Yango nakasi nalobi te, nga moi, je joue pas la musique pour l'argent. Nayabeta musique parce que eza vie na nga, faut natika baempreinte. Ah, yo tiki noka empreinte, mais mbongo ya mutu mbongo ndo mbongo ya mutu eyebanaka, faut olakisa yango. Ya kokende course aki na yakimi na bakokende course te, bato bayebi te ona mutu ata bakota course ya na Afrique. DJ Ken, DJ Ken akima yo. Wango oloba ni DJ Ken? Bakombo DJ Ken akima yo. Bakombo ozotanga, bakombo ozotanga, bapropos de tenir eza kaka koengage yo. Nga nazwa kombo na nga procureur, nasala yango te ya koki ofanda na bahotel. Depuis poto ebanda, badizika mibale bakende yo. Ozalaka rancunier. Toza sérieux. Donc yaka bato batiaki leki nanga makambo, mais leki mpe ntango acomprendre, ayaki vie as'excusa. Maintenant na officialise yango te mpo amankaki nga respect na miso ya bato tu nyonso bamona. Ah, nde bowelaka nzembo, nzembo ya ye, yo ngo komisa oyo ya yo. Ce sont des DJ villageois, omoni, DJ villageois. Donc ye mpo nayeka pome wana na balikambo boye, omoni natanga kala, omoni natanga kala nde bazalaki Blackberry ekende epi ezalaki publicité te, nde nasalaka publicité na eloko na ye. Macintosh asalaka publicité na bien, ozo comprendre, parce que soki totali kutu nde azalaka na baproblème ebele ata ya kobengana ya bapartage ya biloko basalaka bango na bango. Mais so bato mosusu bazalaka nango baSamsung enge ekoma grave. Tonton Kimenga, so olanda nga, so ozalaka correspondant no na Lwanda, obebisi crédibilité eloko na wana correspondant na wati wana, baerreur ebele. Po yo bimi te. Te, mpo na ngai te, be neti nga na kofete su trophée wana te, esali te oyo apesanga, parce que abebisi yango, parce que omona atie banominé, otie nominé, otie soki gagnant, so bayo kotuna ata na bana quartier na bango, makambo oloba ezala na babenga nini? Compatibilité. Compatibilité, il y a de l'incompatibilité. Donc gani peut-être soki trophée wana te, parce que mpo na ngani osala makambo bien, mais komisango bamasa basima no bakoso te, balataka ekoti wana bolataka, okoza mpo olata ekoti, mais tu n'as pas un royaume wana, royaume oyo imaginaire mosala boulot. Wana Rani. Peut-être oui, nasa Rani, c'est mon jeune frère. Ezali mon frère Wangla, so otuni procureur sa mayasi. Obetaka koleke te, réponse ete loba obetaka koleke. Avocat eza bakri nalingaka, mais kabelo papa eza munduki. Obetaka koleka ye. Eza munduki, ngai naza juge te, faut tuna bato, papa wana eza munduki. Bokotangaki epoani. Talaka bato Wangler, beaucoup de respect, respectanga mingi, so na nde otakini mama procureur, mais 2020 okokaki, 2021 Arma ye gauche. Yoka motema nanga, yoka motema nanga. Abeti okao. Yoka motema nanga ti yango na motema nanga, navandi oyo natemaki trophée, trophée faut ezala motema no conscience. Natemaki DJ procureur premier na trace kitoko, Kabelo azalaka na Lwanda, Kabelo liboso bafie na biso bafali bafere, ngai na bima premier. Na ba DJ oyo baza na kibokolo nde boza bongo nde mosatu bongo, nani azalaka titulaire? Titi, kasi yango nalobi te, moi bakititi. Na olobi yango te. Te, kasi yango nazoloba te, moi makambo bakititulaire, ki makambo banini yango, moto ya kocréer baproblème na kati ya nini? Répondre na question. Na biso na kibokolo depuis. Nani aza titulaire? Yoka, kasi ozotunanga question ntango naloba. Kasi eza kaka fulani to titulaire aza te. Siko mpona tuna boye, moi nati ya kibokolo, makambo ya batitulaire oyo, ngai patron ebisanga te oyo titulaire oyo intel te. Tozalaka na respect ya anciennité. Nga sa makambo te nde bomona bato mosusu omona asalika lo mwa moke, bozwi couronne ya kiro, asomi na wenze, bolatisi ye. Bolimbisanga bandeko, bosa bacouronne nyonso bobulu na atake. Tatera azokota ngai, tatera azokota ngai. Otinda o moto asalika lo mo bolati couronne. Donc faut faire des trucs oyo ezala professionnel, ezala na baimage. Wana naye balati. Lukapa boye, mona ba DJ bayaka, bazotambola na bacomptoir mosusu, bazesa bona bamoi. Mais yo DJ oyaki na diamant ya koteka to nini? Oyo va na hôtel ya ba 25 30 000 par jour. Soki ozoloba, soki ozoloba, eza na ba DJ bakenda Lukapa, batambola towa poussière, bazofanda liboso ya bacomptoir wana, ozorefere na banani? Nasoloba na marché bamonte charisme oyo na vivre nango, ezaka oyo baleader bavivaka nango, neti baleader bavie na biso mopao. Ozalaka invité na show ya Rani, mais ntango Wangila amati, yo boya komata. Wangler abeta makasi, yo kima. Yoka, na expliquer kasi yo te. Wangler aza ndeko, il me respecte beaucoup. Émission na ye te mpona koma na barando na bato nano débat. Te, tozali oza na mbongo osomba yango te, to okoka kobeta musique na mec te. Loba nango, okokoka kobeta musique na mec te, okoka kobeta musique na mec te. Mon frère, mon frère, mam nasali DJ mo asala yango te. Tika motu makasi, makambo nga nasali fo nalobela, parce que so nakufi, mosu aloba ngo te. Ata Lutonado na Regen basali na bango yango te. DJ Regen, masa maître Gims, ndeko ya Dadju, DJ Lutonado, bandeko na makambo nasali, j'ai mis les plafonds bien là-bas très haut po topesa kopo respect. Nous sommes pas des voyous. Ngai na DJ te, nakonoki otambola te. Fo nde bapesaka barespect bavie na biso na baFally Ipupa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère que en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe. Nazo pesaka makambo ndenge ezalaka pona yebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et donc, actualité penda elalaka pa David Wembe. David Wembe nazaka motema moto moto nakokaka te. Donc, nafandaki mpenza boye, nayoki Lukapa e, Lukapa e, show tembe na tembe avec la poule Ghana, Mr DJ Procureur, Mr Kabelo, DJ Procureur, bakendaki Lukapa. Bake Lukapa, tomoni bavideo. Bake Lukapa, tomoni makambo oyo basalaki, chose grave. Kaka show ebetami dimanche, lendi mbala moko oyo baza na Lwanda. Nalobi non, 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 bajeune oyo batravaille boye ndeni? Ah, baza na Lwanda ya solo oyo ya lokuta? David Wembe tema motema ezalaka moto moto na bino te, naluka bango. David Wembe, je suis avec Mister Kabelo. Bana basi boningisa. Ah, avant napesa ata maloba, boza ata misato botala biso, boningisa Kabelo. Oyo aningisi te, Kabelo awapi? DJ Procureur. Ouais, David Wembe. Bonjour, boa tarde. Yeah, merci beaucoup. Vraiment taka pongi, donc appel wana nde kitisenga ko likolo condomi, donc naki ma fatigué. Mais on a télé comme David Wembe mutana actualité. Vraiment merci d'abord, on a ta félicitation. Félicitations aussi, mon frère. Osala mosala kitoko, donc oza ko exceller. Na bo ko listing ya mpona flatte, tolembisa baquestion, tuna baquestion toyaki nango na parler. Boulot mpo na nga nakotya banuméro te, créer polémique. Mozama numéro moko kitoko, so basangi 3 na minute, bazotuna baquestion kitoko, intelligence, bacor ya français, makambo ebele bakoza moto oloba portugais bien. Félicitation vraiment ndeko, continue na limi wana. Nga mpe na koremercie nano par rapport ya makambo oyo tosala na ndenge ya mabe te. Nga na flataka na nga te, comme ça aza le seul DJ oyo avoyageaka mwa trop na mboka oyo. Aki abeti, azongi, mpo ba DJ mpe mingi na Congo bakóma mingi bongo. Aza DJ mais aza mpe musicien, bacontrat mpe eyaka aire moko mpe ndeko na biso kopa na mpenza mpa na ye mpe eyaka yango wana. Mpe nalobi mon frère, merci. Donc nayebi ke nayebaka te, aire moko mpo ozalaka Jova, aire moko okomaka. Mutu ya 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 église catholique. Bon, wana tolobela yango na émission. DJ, boni santé? Ouais, santé oyo bomonaka titaka santé, et puis naa na condomine ma naza logé pour 5 jours, nga pale na ngai na se. Mais na comprendre o mpe te, ngai ebeka esu nde nabengi oyo, oloba na ngai David, tokuta na place wana, ekomi moko David te, kotela ngai na condomine. Eza kaka mutu ya motema malamu, chauffeur patron na Lukapa mystère, motema vraiment ya Gabs Kebe, aza logé na condomine, apesaki nga mpe mwa 3 jours mo 4 jours ti azonga nde déjà tozana. Yango ekomi sosu teti. Te, ya nango teti te, nakokenda mpe na pale nanga, garantie nanga eza nango, so ya yina nde nafuta, mais nafai nanga kaka nde obenga mo te, facilité totâche mamo, tokutana. Makambo eza ebele osola na yo, mais c'est pour la première fois nayamba yo, monde entier ezotala yo e okosala bien. Tobanda nano mona parcours na yo ya moke, toyeba yo mpo na Ngola. Awa ba DJ babudaka bango trop, bato ebele mpe balobaka wi yo na Ngola kutu na Congo, ata na boîte obeta te. Wana nde bato baloba. Lelo naza na yo na plateau ya Idéologie TV. Nasepeli, emoni kaka po temps mpe so tocourir derrière temps, mais nakobi toka mwa vite fait. Vite fait mpenza. Mona pene na ma fatigue, taka kokitala bacondomine eza molai. Avion mpe. Avion lisusu tobetaki neni, bolimisa bandeko, tobetaki dimanche 30 mai. Tant tosilisi nga content nayeka dimanche, producteur vraiment masalanga Malvege aza organisé jeune wana, manager, félicitations DJ Nkoro. Avec la punga DJ Nkoro. Tobetaka ndula 4 heures du temps, de 0 heure à 4 heures du matin, ya de 0 heure à 4 heures du matin, 5 heures mbala moko toki Saorim, Saorim avion mpe tokiti. Ozo comprendre? Donc fatigué na nde oyo obenganga soki to heure ni to ba 15 heures, donc naza ma fatigué, mais namoki journée sa monene, donc fo napesa respect nde napesaka ba DJ monene, nga mpe abinda tokozange te. Une heure tokoloba likambo tuni ya parcours nga nde na yangola na biso. Naza kaka motu mo koloba kaka nganga mabe, mais eza baexception. Donc eza bato ezaka différent na bato. Ozomona mpe na vie, bénédiction mpe ezaka mpe na moto wana, badifférence ebele. Na yangola na visa ndenge bajoueur to bayaka na visa, malgré tout moi parent na 50 50, comprendre, parent nanga moko aza koto, moko aza ndenge RDC, mais naya mboko na ndenge visa nde bajoueur bayaka, nde bayaka kobeta musique, nga mpe na visa. Boyoka, aya na ndenge visa, aya na visa. Bayebi masolo nanga, Jules Makambo abengisanga na mboko na collaborateur na ye Hervé Katangala. Hervé Katangala. Kinshasa na bandi musique nanga na Kasavubu na bar mo podium, podium papa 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 na yoki ke démarque, bato nyonso bayebi ke démarque ntango bato nyonso baboya kota mbiasa Kinshasa elalaka Casino Longindo. Nazalaka wana DJ, so boki bokotuna ntina boîte nga nano gérer kote boîte wana, nalongi naki boîte mo na kitambo ya Didi. Donc mais tellement nayaka mwana mo boye to joueur mo boye azalaki da na batano ebele, donc nawumelika mingi na parc te, pan contrat mbala moko nomonaki bato bayaki Angola kotala makambo ya babale. Ah te, biso ozobeta bien, bayaki kaka soirée, obeta bien, namonaka baje wana passeport, passeport basalelaki nango te, basalelanga bapasseport, makambo tundi mpe na ya bomoni ju makaya, bato bandaki aventure wana na marte, bato bamoni de mpe parcours alaki vie mpe tellement komona bavision politique akei na ye mpe Congo. Nga mpe natika toujours mpo nga na professionnel kopo eza yanga ona na mwana na mwasi na poto, nakozwa mpe na mitio mpe na bino ekendanga mpo mwana nga français ana mokanda bafrançais, ana titre de séjour te, ma ana mokanda bafrançais, donc nakokendanga mpe poto. Nayebi te, moi j'ai des visions ya conquérir non Afrique. Namoni kenda na batemps ebele, nakoki mpe na Afrique koma lisusu célèbre makasi. Ya namoki so naki na poto, na kokoma moto akosala baménage, akoki otika bapizza, préparateur de commande te, okopane. Naza nano na temps na Afrique, nakosalaka cope nango ememai nga na Ngola, nabonaki poto, nakoma préparateur de commande. Nafingi bato ya poto te, naza na vision kokoma moto ya baménage te na poto, nasokolaka balipenza mpo na Afrique naboyaki kosala. Donc nasalaka cope nanga kaka ya musique ememaka bandeko ya poto na bolimbisa so nafingi bino. Oza musicien, carrière musicale na ça passe comment? Nasi na soki makambo nasala lelo eya teke na bandi natali yango mpa motu mo na triche te na bano nkala de nauta deyaki nasalaka feature na Didi Lacoste 2013, c'est bon, Lacoste na succès bon, ezosala succès, nga nayemba na ye, okopa nayemba ne soki na YouTube okomi DJ Procure toyemba na sek Didi. Oyemba na nzembo yango nde. Mbongo oyo kaka nde bamisie bazwaka. Succès nde ya nzembo yango. Succès ya nango na po musique ezala mpona succès te, eyakaki nasali mokolo nango, asepeli nango, apesinga mbongo nanga mpo nanga na gagné nango. Succès dépend na bato, mpo mokolo nango ti lelo arespectaka nga vie nanga vraiment. Sek Didi Finjoni, Sek Didi Finjoni, napesi yo bambote mingi. Nazwa makasi nde bamisie tu bandoko ozwa ndenge mpe nazwa seki wana obikaka bushkor, donc yango mpe nakocontinue makambo yango so wana kati ya Lwanda. Ogéraka musique ndenge nini na être DJ, être musicien, baespace wana ogéra yango no ndenge nini? Mominga likolo dossier siko bamaka mpona kende ma vitesse. Non, oyo eza normal, eza normal, ambiance émission. DJ naki musicien eza kaka eloko moko, eyaka lokola palais moko, mais towana bachambre différente, eyaka eloko moko. Ozomona, donc biso totoka na kati ya musique, koto kuna chambre ya ba DJ, koto chambre ya bachanteur, po musicien eza likambo mosusu, chanteur likambo mosusu. Donc na gère yango facile parce que biso totoka na kati ya palais moko. Donc dans le sens que contrat ndole koya. Mais le mosusu dimanche wana bazalaki, le mosusu jour oyo ya yo, mais babengi yo kote moko boke ebeta. Te, tellement que naa na patron moko baza intelligent et puis aza ayebi kovivre na bato nyonso. Bayebi Serge Tata Kibokolo, apesi mpe mbote, big boss. Serge Tata Kibokolo. Bénédiction, tala kaka babénédiction bino bomona, kozala toujours na club na ye, babénédiction elinga. Donc aza motu patron, aza patron, aza na compréhension. Ayebi ke na boîte na ngai naza na 3 DJ et puis DJ moko azalaka musicien. So azwi contrat, bisangaka procureur, makambo oyo etalinga te. Solo na bandeko no ba DJ, nayaka ma DJ Gloire MP4, masa nanga Mr Agwada para français, nasoli mpe na DJ Ker 12 ya ndeni. Nga nazala mwa déplacement, toyokana wana komaka bapatron te. Patron azali moto ya compréhension, aza Te, bino bino ba DJ. Biso ngo tosololaka, yanga na kosala nyonso 2 semaines dernièrement. Boyokanaka? Toyokanaka, biso solola te, biso makambo Te, kosolola eza problème te, question eza boyokanaka. Koyokana wana, makambo ya ba DJ ya kobunda, koswana yaka kado. Omoni Kibokolo na kala nango nde bazali na makambo wana nde tondo oyoka. Mais soki neti biso makambo, ata jeune frère nanga luto nadio, ntango tozalaka biso trois, totikala koswana. Donc toswanaka ndenge kaka bana famille to baswanaka. Tokoswana na biso lundi, mais tokomisa yango mercredi te. Bino mpe boyeba te, bato bayela biso bakankina, bato ka bayaka baboîte te. Yo oza danger, balinga batia mombo taka azalaki jeune frère na biso yango na bayele yo komi le king te. Biso tokipe na biso yango te. Procureur ta succès, biso kabalo DJ Glo Makoza te. Biso kaka toujours na harmonie. Et puis mbongo ti bomonaka na Kibokolo, so babambi yo, so bambi ata Gloire 100 000 $, yeba 100 000 $ tokaba na Gloire. So bamingi ata tokabela yango, biso tu tozalaki na unité. Ngasa na bato mosusu na société ya Kiboko, tosola, c'est trop dire. Motu moko buda oka na guerre d'esprit makozala. Bambi mbongo wana, lutona tokabela wana, lutona so opesaki 100 $, 50 50. Nga mpe na bato mosusu bomona aza so na rancune na lutona to na DJ Gloire. So apesinga mbongo, naza prouve nga baclient mosusu baza bongo. DJ Gloire atumbola ye te, DJ Kerdus atumbola ye te, DJ Lutona atumbola ye te. Mais ntongo akabela mbongo, nalakisa moto wana mwa azofingo, afinga ko biso pesa mbongo. Procureur pechona alingaka ye te, nazwaka mbongo na miso na sekisi. Mais nde kozwa, tokaboli yango wana. Oyo masolo ya balabala. Problème te. Donc temo obeti kaka masolo yango mpe ya ba DJ, na focalise mpe na lisolo yango na ba DJ oyo baza na Kibokolo. Nde boza bongo nde mosatu bongo, nani azalaka titulaire? Titi, kasi yango nalobi te, moi bakititi. Te, na olobi yango te. Te, kasi yango nazoloba te, moi makambo ya bakititulaire, ki makambo banini yango, moto ya kocréer baproblème na kati ya nini? Répondre na question. Na biso na Kibokolo depuis nani aza titulaire? Yoka, kasi ozotunanga question, parce que ntango naloba Kasi eza kaka fulani to titulaire aza te. Siko mpona tuna boye, moi nati ya Kibokolo, makambo ya batitulaire oyo, ngai patron ebisanga te oyo titulaire, oyo intel te. Tozalaka na respect ya anciennité. Moni nga ntina yaka na Kibokolo, nakuta DJ Lutonadio azalaki ancien na nga, DJ Gloire ancien, DJ Lutonadio aza ancien DJ Gloire. Okomba DJ Gloire aza ancien na nga. Toujours toza na respect wana. Donc so tokotisi respect ya bakili ancien wana, tobema ngo deya mama batitulaire. Soki ozalaki capitaine ki champion d'Afrique, yo pesa. Mais biso moni tozalaka wana, tolingaka tolonga kutu nano oka kuta mutu mwana bango nga titulaire. Baclient nde bandolinga baya na baesprit na bayaka nango na Kiboko la kala. Oyo bandeko na so azalaka nango avant, ecréera bapolémique. Omona de DJ bayokanaka te, baproblème, makambo ebele. So biso tellement toza bachrétien, premièrement yo mobenga Jova, naza motu nalinga baenseignement, batémoin Jova boyebi kongo bazalaka meilleur esprit wana na bandeko. Kititile kutu na oyokana, oyoka te DJ mwa Kiboko na mais nayaka na respect nde nayaki. Lutonado akoza leki na nga na âge, ocomprendre to na makambo yaki DJ azalaki jeune po ntango na bandi na bandi makambo te. Mais ntango nayaki okuta quelque part moi minimum de respect, ocomprendre. Ye bayebi ke te DJ procureur eza international, moi respect mpe jamais akosanga procureur te. Mana na kitio procureur bana te, toza na respect mutuel. DJ procureur, par rapport ya ta na bino musique oyo bino bobeta na Kibokolo na bato oyo bazalaki avant bino, il y a la différence? Parce que nakoloba personnellement, ngai nazwa ma chance mingi ya kokota Kibokolo. Bato baloba na yo te? Baclient sikoyo yoko makambo wana. Baloba nini? Baclient na biso oyo bakaka baboîte, yoka explique te. Te, ngai alinga baexplication no neti ozowumisa, elobaka mba moko, oza mposa oyoka te différence wana ta na bango. Baclient na biso oyo tobengaka na esprit congolais, so nati aye boîte, so bwaki kaka 14 fois, so bwaki kaka mingi, atotala misiki beto baka grand DJ, ocomprendre. Donc yango na boyanga badébat, parce que moni kaka congolais so aye kaka David Wembe, David Wembe kapote, David Wembe père. So yo oza grand DJ, soko mokolo boyaki tobeti misiki mabe, so makambo wana yango savoir eyebanaka na makambo neti nga nayebi ke cope na nga eyemema nga bapepo esala nga boye. Namoni ke mpo na nga mona meilleur, donc meilleur ofanda te kos'autoproclamer. Neti ndeko na nga DJ Ker 12 aza meilleur, ti bazwaki wana DJ MP4 aza meilleur, DJ Lutonado aza mikili mpe lelo azobeta, aza meilleur. Moi toujours nazotanga ye parce aza toujours kate effectif wana, aza meilleur. Napesi no natala kaka mémoire ya ndeko na nga DJ HK taka aza mowei, ozo comprendre, bandi baza na équipe wana. Donc molimo ne epema na kimia. J'espère qu'il azalaki grand DJ déjà depuis Kinshasa, ntinake na tourné na kaka kombo na ye, comprendre. Donc nazalaki mpe na ndeko na biso DJ Stuga, j'espère que baza ba grand DJ. Donc ti bazosolaka towelela nini? Te, natuni mpe te, so bowelelaka eloko te, natuni kaka so bosololaka. Naza na relation na ba DJ tout. Parce que bango nde lelo basali ke nazwaka bacontrat ya babraza, bapontaneka. Mais bango bakokende te. Te, nga naza na double option. Nga nakenda na bamusique ya Yo leki bango. ya bafali te. Yo leki bango. Naleki bango te, nga na Yo oza na double, bango baa na baoption moko. Omota kopa Lukapa ntango yaki. So nazotuna baquestion, yo oza na double option, bango baa na baoption moko. Bamosusu nyonso baa double. Napesa DJ Gloire na minute, aza patron ya structure Umakuiza, aza mpe organisateur ya baevento, aza mpe na double option. Ah, ya komi nango. Te, azalaka nango nde abandaka. Baza nango na DJ Lutonadio, DJ Ker 12 mpe organisaka baevento, ba DJ tout mpe na mboka baza ebele, baorganisaka baevento. Comme si mpe yo banda koorganiser baevento, okoya te. Obetama eloko moko ya bazonki aussi, je me trompe pas? Te, nasalaki yango parce que ya concept. Nga nasalaka makambo mingi eza na intellectualisme. Nga asala makambo te nde bomona bato mosusu omona asalika lo mwa moke, bozwi couronne ya kiro, asomi na wenze, bolatisi ye. Bolimbisanga bandeko, bosa bacouronne nyonso bobulu na take. Tatera azokota ngai, tatera azokota ngai. Otinda mo moto asalika lo mo bolati couronne. Donc faut faire des trucs oyo ezala professionnel, ezala na baimage. Wana Lukapa boye, j'ai des images. Moto mosusu auta Lukapa, se lakisa biso image ya makambo yaki nango eza te. Sikoyo ntango asala soirée na ngai lelo, nabi mutu nakoki komituta to na trop te. Bato bayebi soirée militaire ezalaki concept oyo ezwelanga na barelation ebele, ata ntina bapoto wana, parce que lelo bato basala soirée, mona bo soirée kombo ekole boye, eloko boye, to soirée nini boye, na kati wana bato baya na bango mona yango te. Moto ako basoirée vares, mamoni bato batosi te. Tosala soirée militaire, boyebi mpe eloko opesa na mboka. Moto nyonso atosaki soirée militaire. Mais ntango na ye na kibokolo, toyebi ya 3 DJ. Nga aza intellectuel, moi j'évolue. Intellectuel azala soki na milieu, j'évolue tema nde mo te. Namoni da DJ Lutonado asalaka da bevento banda kala, aza na makila wana. DJ Gloire aza moto ya bevento. DJ HK, mwana mboka, père son âme, ye pasi moto ya bevento nde bazali na Forever DJ. Nayebi te na depuis kini na kata saki na ngai, nazali na cope na ngai ya koyemba, na banda de ya koyemba. Bandi koyemba te mpo DJ Procureur akoti studio, nga mpe nayemba. Oyoka nzembo na mama lupango na bino te. Po mosusu bakota mpe studio bongo, ande DJ Procureur koboyemba, bango mpe nayemba. Akoti nzembo, asali studio, akoti studio, nzembo nango kaka ye na mama lupango na bango, mwasi moko talinga yango. Wa DJ. Ba DJ ebele basala banzembo bamoka, bayoka yango na telefone. Yo yebi, baza ebele sikoyo. Nga nayebi to ye moto oloba. So oyo oyebi te, bandeko batala bayebi. Ba DJ basala banzembo esuka mpa batata na bango na bamama na bango. Eza ebele, ba DJ ebele eza partout, basalaka nyonso nzembo, parce que amoni un tel asalaki, ye mpe asala. Bajeune mosusu mpe ntango amona bongo, alingi ameka mwa bato batinde mpe na nsima, toke tindika procureur, mona yo mobu oki odindi na mbongo na studio, obebisaki yango, futa ata ndako, ndako no osombela ata mwasi nyonso oloko nini, osombela so mabokino eloko nini, oki obebisa. Bandeko bazosala mpe baevent, abayefana kilongo nazala mpe différent na bango. Nde cope nanga Kinshasa, na bendi yango. Obendi yango. Na bandi mamo te, fona kota sikoyo studio. Nakoti studio, na finance projet, tout tout tout. DJ Jésus Kinzumba azalaki motu tozalaki na ye, c'est mon jeune frère aussi, abetaka pa. DJ Jésus. Noir Paulo Todilu azalaki ma conseil. Ah vie esala boye, ayi toujours na souci na nga, comprendre. Tosali mpe eloko wana lokabele, bomoni ecréer vraiment différence. Donc côté ba DJ basalaka badébat na bango, omonaka procureur aza na mwa nini mopona. Ngai nakaka différence parce que na baage tokomi nango na kati na DJ, po DJ komi cope mo mystique, mwa mwa moke akosomaka ordinateur na ye, omona komi surtout ba MacBook wana, azoka mwa MacBook ne neti ngai azalaka mingi na agape wana HPA, bato bayebi, bafrancophone abuli, akomi deya grand DJ. Donc il faut différence nga grand DJ na banzembo ya bato ya kotia ya bakofi, ya bafali, bafere. So nga DJ na nga omonamaki nabinisa banda banzembo na nga Kabelo premier na batrace kitoko, Kabelo kitoko, sambela sans effet, ozo comprendre. Ah, merci, merci mama, merci. Eza différence, eza kaka mwa différence tosalaki. Bana quartier na biso te, nayebi bango te. Nga fanda na suka kuna na Kisuccès kaka. Papa, eza kisuccès vraiment, Kabelo. Misa Kabelo, Misa Kabelo, masolo eza ebele, tosola. Tokende na Lukapa nano, tokota nano na Lukapa, tokota nano na Lukapa. Lukapa eleki ndenge nini? Ouais, Lukapa eleki bien. Nakobanda no fo napesa nano merci mingi na Alvege la Pulga, DJ encore, comprendre. So bando okita, baza ebele, basungi biso, baza ebele. Napesi no bango mibale parce que bango te bazalaki na idée. Ba DJ balai ebele, bando komela bamema bango, bamema bango. Oui, bango bayebisa nga, bayebisa nga ba DJ bano bamema biso. Mais bango ta bavandi statistique na bato ya Lukapa, bamonaki DJ oyo azalaka na soki mwa différence, aza akobeta banzembo ya bafali, aza mpe na particularité. Bataki DJ ngo nani? Procureur nde babi te. Procureur tomonaki oza na particularité, makambo ebele, makambo mpe ebele ebele. Donc statistique nde batiaki. Wana nde bango wana nde so photo na Alvege la Pulga na DJ encore, babi ke ntango basali bastatistique wana, bameme nga te mpona mona. Yo bimi premier. Koma premier, c'est trop dit. Bamoni ke soki bakei na ngai Ozosimplifie makambo te, pourquoi? Frère, nakotutela voyage ya Lukapa te parce que Lukapa eza na kati ya Angola, eza une province ya Angola. Parce que fona tutela to soki nakei nati Kinshasa mpo eza na Angola te, to nake Braza, to nake na Ponta Negra, nake otama kutu na biso te. Bafuteli nga billet, ocomprendre, nabeti, bafuteli mbongo so mbongo ya salaire ya 10 mois ya DJ ya 1 mois, comprendre. Mbongo kaka obeti eza 10 minutes, mais eza salaire ya 10 mois ya DJ. Sikoyo nakotuta Lukapa to eza kaka ke bato na batele ye petit jong abetaka boye, abima mpe premier na trace ana actualité na minute TikTok, okopa TikTok nozomona ma boye TikTok na ndenge mabe te, na bajeune oyo babeta musique nati ya bato ya bangala, ata tokotia mpe na Ngola, apesa Maître Dangwe respect. Aza ma asala succès na mboko, mais ke na TikTok oma Maître Dangwe ta batitre ne moto ekoma aza na 1000 vidéo na TikTok. Wuta na tsunami napesaka monaka grandeur ya makambo, bato bamonaka moke parce que TikTok ezali réseau social moko mpe ezosala mpe bapromo musique. Donc so bato bazwi mpe nzembo no to bazwi maloba no basalela yango, seke oza deya dans les bons. Nzembo nanga kabeli makala 2019, mais lelo bamomi kaka na toke ba un mois bazwi yango. Donc na 1000 et quelque, donc 1500 vidéos déjà. Nga mo mpe natala baartiste mosusu mpo omoni, oh donc artiste akosala ata 1000 vues na nini te, ebele na boku totanga mosusu ata ya bakino omona nzembo osala succès ana ba 1 million de vues, ngo nanga na ba 1 million de vues te, momona maki ata na 1000 vidéo te, banzele ba basepela nango ya teke mwana quartier na bino si makulu totindelaka vidéo te, momi moko na Londres, mosu aka na States, mosu azaka. Lisolo ya Lukapa, bafani ya Lukapa bayambi yo ndenge nini? Sho ya Lukapa eleki ndenge? Bafani ntongo obenga koma bafani esanga mpasi, bana bafani te, bandeko na nga. Lukapa, bandeko na Lukapa. Et puis toke na bafani ya Lukapa. Te, baza na bandeko premièrement, mpo toke na bafani, il faut napesa bango respect parce que eloko balakisi epai ya DJ no esalema te, parce que eloko nga namoni te oyo bango balakisi epai DJ, parce que ya na bato balobi neti boss, boss Mohamed Sangare oyo babengaka Paul Jésus de Lukapa, comptoir na ye wana bazalaka na directeur Cédric Bembi. Cédric Bembi ayema na hôtel, boss asombaka diamant, ayema na hôtel abi: "Oh mon frère, so na lokosi mwana nga na poto abeta balle te, nde nasoyitaka abeta ballon na poto, Miguel abeta ballon te, so na akosa abima DJ." Oza nani? Base makambo osala na mona ngo, namona ba DJ bayaka bazotambola na bacomptoir mosusu, bazesa bona bamoi, mais yo DJ oyaki na diamant ya koteka to nini? Oyo va na hôtel ya ba 25 30 000 par jour. Soki ozoloba, soki ozoloba eza na ba DJ oyo bakenda Lukapa, batambola towa poussière, bazofanda liboso ya bacomptoir wana, ozorefere na banani? Nasoloba na marché bamo te, charisme oyo na vivre nango ezaka oyo baleader bavivaka nango, neti baleader bavie na biso Mopao, bafali, bafere, baleader ya baorchestre, ata bamusicien na bango baorchestre. Makambo ngo ase na Lukapa oyo ndenge nga na vivre nde bandeko na nga Alvege na DJ Corona street mobimba, bamaître Buno nde babengisi nga, ata musicien orchestre ya minene oyo bavivaka bongo te, batambola na bacomptoir na bamoi. Makambo, makambo Lutonadi asala na Lukapa, nayebi te, yo osali yango mpe? Omoni, question fona expliquer bango bato bien, parce que sonaki na ndenge tozosala baje boye, moso omoni, ah, Lutonadi, c'est mon collègue et puis c'est mon jeune frère. Te, po obandi déjà ke oui. Nabongisa nabongisa ngo. Eza na DJ moko te, nabandela maloba olobi, eza na DJ moko te na Lukapa bayamba ye lokola yo to makambo oyo osali na Lukapa. Naza clair, nayebi ke eza na DJ moko te ya bato ya mangala ya communauté oyo balobaka lingala. DJ ya communauté na biso ya mangala. Oyo nga nakisa na oyo ndenge alongwe Lwanda. Na show na nombre de public akena na Lukapa nano esalema te, donc aza moto ya liboso. So otunanga baquestion banana bande koprécise yo bien. Ya Lutonadio. Lutonadio na biso, c'est mon jeune frère, aza ndeko nanga, nakopesa respect ebele. Bakendaki Lukapa ebele, eza nini, nakoyeba structure na bango wana bien te nde ezalaki DJ Regan, parce que DJ Regan abetaka na C4, mo C4 nana impere, so otali yango na kota na étendue nango, superficie monaki eza mwa, ozo comprendre. Et puis ntango ndeko akendaki Mais C4 eza na condition ya mwa climatisé. Comprendre, c'est sikoyo impere eza stade, parce qu'on a vendu 215 billets. Makambo wana loba ete na imagine C4 et impere ekotaka imperio eza déjà na ba 400, ba 500, mais nous on a vendu 215 billets na temps nini, ozo comprendre? To dépenser po omonaki bino na Londres boye oyo là à 18 heures, mais on a financé même la police. Memi ngaka na baimage nanga tellement, oh, oza, oza ngolais, mais ngolo ngo ndeni bazomona mana batrace mama ebele, babi te, toautorise yo, bapesi biso kaka bofungola porte nsima, bobanda yango de heure boye, bokoma 5 heures te, 4, bitika 4 heures de temps chaud, basi biso na 22 heures botya makelele te. Tobandaki yango de 0 heure à 4, on a vendu 215 billets. Et puis nabeti matolo pa mutu te, oyo bamemanga pa mwasi moko boye, bolimbisanga, petit sœur mo abimaka na mwa mobali nde moko bameminga oyo ndeko nanga DJ te. Moi j'ai pas fait ça, je vécu ka na musique no moninga boye. So ba DJ nyonso baleka kuna basala yango? Ba DJ te, na bamusicien ya baorchestre. Te, yo teme yo tofanda no mingi na ba DJ. Ba DJ, so po ba donc ba DJ tout wana bakenda kuna basala yango, yo ke kuna osala, osali yango te? Nasala yango te, bato Lokapa bayebi nga na tanda te, nga nayeki musique na professionnel, donc nabeti musique, nazwi ka mbongo na ngai ya mabanga, nazwi na mbongo na biso totekaki baporte na 5 heures du matin, sorry ma sorry, na ye na ngai na avion na ye na ngai na Luanda. Donc na ntango nateke nazwa 1000, nazwa kutu 1000, 3000, 7000 dollars, mais na respect moke na dignité kobebisa mosala ba DJ. Donc nde eza natie pesi bar, natie bar o po epesa so ba DJ respect na mboka wana. Mais nayoka eloko moko, babi na ba DJ tout banda okende Lukapa, moto azwa mbongo lokola Lutonadi aza te. Yango nakasi nalobi te, nga moi je joue pas la musique pour l'argent. Nabeta musique parce que eza vie na nga, faut natika baempreinte. Ah, yo tiki noka empreinte, mais mbongo ya mutu, mbongo ndo mbongo ya mutu eyebanaka, faut olakisa yango. Okopana nga soki nabeta musique, nayaki nasepesa bato Lukapa. Après tana Londa, nazokosala bavideo, nakisa bambongo. Botala soki mbongo boye motei na bato bamona, ah, biso tobesa pongi na biso ya komi millionnaire oyo na mbongo. Nakosala yango te na degré ya intellectualisme elanga, parce que boss oyo nati Paul Mohamed, Paul Cédric, directeur, balongo batiki comptoir, baye kotala yo na hotel na yo, bakweyaka maboko pamba. Moto ata acheteur de diamant aza na succès na minute oyo, tobiki baboss Gaus Kebe, baa likolo, baa likolo, likolo plafond. Mais ntango batanga mpe na miti oyo, bajeune babima kombo natangi elokanga ngo Paul Jésus de Lukapa, Mohamed Sangare. Paul Jésus de Lukapa, Mohamed Sangare. Sikoyo nga nake na comptoir na ye te, aye na comptoir kopesa artiste respect, ayoki ade ya masolo. Ozocomprendre, ayema eh, mais dijo ma teti mponaki depuis dimanche na butu kaka hotel, ma se déplace na équipe na ye, baye mwa enveloppe eka nde ezalaka koloba te, kopanza sango te. Nazoki mpe enveloppe nafe nanga kimia. Bandeko mpe bana na biso basi, bolimisana te, bana basi, bandeko na biso basi bayeki mpe na hotel ndeka basalaka na baartiste minene. Aisha Tididi aye enveloppe, Jeannette la puissance mondiale. Ah, osalela bango video, babe bamakango na yo. Mutu rouge baza plus de 300 chéri, talon kitoko, beauté, makambo tu, enveloppe balongo bapale nde bongo na baleader basalaka ta. Mon frère, mam nasali DJ mo asala yango te. Tika motu makasi, makambo nga nasali fo nalobela, parce que so nakufi, mosu aloba ngo te. Ata Lutonado na Regen basali na bango yango te. DJ Regen, masa maître Gims, ndeko ya Dadju, DJ Lutonado, bandeko na makambo nasali, j'ai mis le plafond bien là-bas très haut po topesa corps au respect. Nous sommes pas des voyous. Ngai na biso te, nakonoki otambola te, fo nde bapesaka barespect bavie na biso na baFally Ipupa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe, faut bapesaka mpe biso. Donc bandeko baya na hotel, bahonore nga mpe napesi bino mingi. Boa bafanatique na nga te, boza bandeko bakomo natangi Madodanga aussi, staff Aigle mobimba bayema na hotel, baye kohonore yo. Fashion Police, Amela la patronne, baye kotala, bapesa na baenveloppe. Boss vie na nga, conseiller litoi ya boss Okito Matachala, vie na nga Fernando dos Santos Soba aye nasomba makambo eza vérifie. Yo kota libala te? Nazalaki na temps na te, nafuta 25 30 000 nanga. Sikoyo nazwa nakitika hotel, nakende kolala na ndako ya bato? Non, parce que basi wana mpe azala kosa mpe na baengagement. Ngai naki coop, mon frère, naki kosenga te. Ntongo nasisika coop na ngai kana bino ofanda susu, bato belenga baboule, procureur, il faut tokotela jo mobe kuna, il faut tokotela kutu boye, bapesa nga baboule, faut tokotela, tokotela, tokotela. Bosanga na ntango akoma Mohamed Sangare, Jésus de Lukapa, malgré asololaki, mais senga so procureur avo kende, tokosa so makambo. Mais akamwe kuki kuta abenga nga tona komidana, oh, mais esengaki oza dia na Londres. Oui, nakoluka na hotel oza te. Sans oublier moto asombeli nga deux fois billet, Emilio Gaz na Gaz. Ah, te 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 te, talaka Emilio Gaz na Gaz, bato bakenda koluka ye, mais ayema avant ndule makambo nalo balfesi apuka amona ti tu atunga poki billet combien. Nase billet na makambo tu na kati na bateste to Covid ebebaki, faut tiaka 90 000. Problème eza te, na basolo 10 000 koyesaka sami to avant ndule. Nzambe, parce que nakoloba makambo te po esa bien te. Mais moi, l'argent nango koexpose l'argent te, mais mbongo fo monana na aspectaka nde naza na DJ. Ata so natambola ata na nzela na Lukapa, ye moso mongo naza DJ nde bazwaka ba DJ na baesprit moko befo diamba ata mbebo. So nalongo mpe chapeau mona ata na kovo omonaki jo moko bazovivre na vie moko boye. So nakoya te na expose ngambo, nazwaki mbongo ebele na Lukapa, nalondakisa bato boye te, esa bien. Yaki mbongo ya mabanga, koloba ngo na tefe mabe. Bolimbisa bandeko, bete bosa gondo okopala mbongo tozwi wana na tozwi ngo na ndenge mabanga te. Mon frère, eza réel, bato bami mbongo kutu koleka ata nde basombi masanga. Nga mona kamwe culture wana na Lukapa. Lukapa bato bayaka nde plus kofarote ke acheter de wana cope na bango. Parce biso mona aleki bokolo, bato basomba masanga, babamba mpe mo, mais recette ya boîte elekaka. Ya oyo bino bozwi wana. Mais biso sikoyo recette na biso, nga moyeka mosusu nazokosa avec la Puga témoin, parce que nga na avec la Puga nde tosololi na bapourcentage, ye mwa nde tokaboli na pourcentage. Donc mbongo wana eleki na caisse, parce que nga mo basomeli ngaka so 2 3 bouteilles kaka. Staff motu esomeli ngaka so 2 à 3 bouteilles, mais mbongo baye obambanga bana basi wana. Félicitation na bino, Aigle, staff Aigle, Madodanga, Mars ya Okanda, Jeannette Osako makasi ayaki te, mais bamargarida bazalaki, bakarine J bazalaki ebele, sosi Fashion Police mabe zéro, baza bachiche, soki chiche ebuli mosusu, donc baya babambi mbongo, ozo comprendre. Mais c'est masolo ya balabala na rappelaka trop oyo eza masolo ya balabala, masolo ya balabala oyebi. Ah, botala DJ oyo alongo mpenza Lwanda, akebeta miziki na Lukapa, atamba na mek te. Donc yo obeta no musique na book te to na Macintosh te. Okotika naloba. Oza na niveau ya kosomba machine Macintosh te, okebeta miziki na Windows. Oza nano na niveau ya Windows, ozwi yango mpe okende yango mpe ti lukapa, osopi baconfrère na yo ba DJ. Naexpliquer likambo bien. Moni nga, premièrement, à part ki DJ, na na intellectuel, ozo comprendre? Et puis naza intellectuel moko boye nde balaka averti, yeba makambo nga nasalaka na vie. Gucci, Versace, Dolce Gabbana ezalaka nango bagriffe, ezalaka kotoke na baappareil électronique, Philips, LG, MacBook wana, Macintosh, eza nango bamarque. Soki omoni nakotise baterme mwa mabe, nga fana Kofi Olomide, prêtre, ntango tata Kibokolo bosanga tina nga na kini, tofanda nde mabu pendant toute la journée, asalelaka Samsung. Asinga mon fils, nasepela nango mpona mani yango bien. Ezalaki Kofi azalaki mbongo. Nakotisa baterme mwa mabe, ce sont des villageois, ce sont des DJ villageois. Omoni, DJ villageois. Donc ye mpo na ye ka pomme wana, na likambo boye, omoni na ntango kala, omoni na ntango kala nde bazalaki Blackberry ekende epi ezalaki publicité te. Nde nasalaka publicité na eloko na ye, Macintosh asalaka publicité na bien. Ozo comprendre? Parce que soki totali kutu, nde azalaka na baproblème ebele, ata ya kobengana ya bapartage ya biloko basalaka bango na bango. Mais so bato mosusu bazalaka nango baSamsung, engei ekoma grave, parce que Samsung aza mpe ouvert. Mais eza na moto, moto aza na facilité na eloko oyo asalela yango. Natuni kaka question moko: DJ akumisa bamec ke okenda na banque nini na monene, banque oyo eyebi ata na quartier na bino ya baatlantique, baBFA, omona basalela ya Mac? Banque eza na mbongo osoma Mac? Papa, toza na ba HP to HP, toza na ba Dell oyo eleki Mac. Eya na bamec mosusu mpo efongama, esengo ata 15 minutes mpo na koprocesser mpo efongola eboka yo nini. Wana eza ya faux débat. Te, tozali oza na mbongo osomba yango te, to okoka kobeta musique na Mac te. Loba nango, okokoka kobeta musique na Mac te, okoka kobeta musique na Mac te. Yoka, mon frère, yoka, nasipeki kambo boye te. Yoka, oza intellectuel. Esi bato basekako likolo, toketama na leka bandeko otala biso appareil ya Samsung na appareil ya otobenga iPhone, iPhone, Apple. Apple. Différence ese so babenga na Samsung, okoyambela yango te. Muna moto azaka na ndenge kasalelaka te, papa. Muna moto aza na facilité, eloko oyebi ke na manda yango facilement. Mosusu bakokaka na ye bacaprice ya Apple te. Neti nga, bacaprice Apple nasepela yango te. Mais musique na biso ya ba DJ, programme tosalelaka mibale, Serato to virtuel, eza koni. Moto na moto asala oyo asalelaka. Donc so ozwi mpe virtuel, okoti mpe na Mac, esalaka. Te, Mac soki ekotaka baoriginal. Eza sikoyo baso DJ villageois, classe mokie, ata zoba soko terme oyo e makambo epesanga kanda. Ezaka mutu lelo alati nati elamba no boye, soki jani atongaka kutu te na bato batongelaki, baka na baturquie na bamboka wana, ya kozwaka kombo atie yo kolata mpe elamba na kombo te. Mais moto atikaka enoka eza bamarque, yo okokoma te na soki afuki bolole, akomisa yango grave. Ngona nde tambolaka na Gucci, eza nango bamarque atie kaka, apesa eloko ne kilo okasa te. So olamba akomi Gucci, elamba moto asomi na tombola ya yo ya Gucci wana eleki yango. Non, mon frère, biso ba DJ tona baprogramme na biso approprié tobetela musique, eza virtuel DJ, Serato, ça dépend. Donc baprogramme wana ekota na baordinateur, tout ça dépend ya yo, parce que programme oyo te ya musique mpe epezaka, ekipaka machine eza te, à part bato basalaka baréalisateur nde akozala mwa asala mwa asalela Mac, parce que ekota mwa virus te, parce que ezalaka mpe mwa ekota mpe na processeur mwa ya monene, baRAM permettre bamontage na ye, oni exportage. Koexporter. Koexporter biloko neti biso ya musique, baclip tosalelaka nango ba 200 méga. Donc okosala machine tout mike. Parce que DJ boloko so DJ villageois neti nga, soki soki naza intellectuel averti, nabiki eza bamarque. Muna moto asala neti maki tonoka sika kala Blackberry, Blackberry ekende Obama asalelaka so yo Blackberry eki bapublicité masanga. DJ alingaka Mac, alingaka Apple, ya moto ya Macintosh. Neti nga ta na telefone nga ngoti tanga abakomini. Samsung. Nalinga nanga Samsung, nalingaka Samsung mingi, nalinga mpe baordinateur mingi. Tobengo boyengo nkomoni. Agape. Te, ezaka ba Windows. Windows. Nanga système mingi Windows ke ba Macintosh. Donc na se senta na Windows à l'aise, makambo tu nasala à l'aise. Donc batinga procureur kobeta bi te, nga na compliqué te, nabetaka tout, ata na maboko na obeta, ata na mesa na obeta. L'essentiel ka bato na baffle bayoka nini. So kote libanga babwaka libanga ya David Ewembe to babwaka Ben Willy, ebima nango kaka. Ben Willy d'abonné yo. Eza soki na maki buke ebisa Ben Willy afanda na quartier boye te. Ezoba DJ villageois, ozo comprendre? Beta baposition tout. Donc makambo naloba, DJ Kerdu baza bacollègue nanga, bayebi. Donc nabetaka, nakobeta na maboko, nakobeta mpe na mesa, nakobeta na baposition tout, ocomprendre? Lwanda, toza na batrophée ebele, mais ba DJ tout yango la, précisément na Lwanda, meilleur DJ, DJ Armand, mwa liloba mpo na ye. Oyo makambo ya batrophée oyo, naloba wana calmement, oyo oloba boye, parce que aza leki na nga, c'est mon jeune frère. DJ Armand aza leki na nga, malgré kaka bato moko kaka bamitema mabe balingaki batie makambo na motu. Mais grand frère na nga Papi Flash acomprene yango, apesi ye mbote, papa na Bensor le vrai voix, acomprenaki yango, as'excusa malgré DJ moko akenda poto di ah DJ te jo wana. Parce que nazalama na bapasi mingi, parce qu'il m'a beaucoup blessé. Ba DJ mibale bakenda poto. Te, DJ le tonnerre boyebi ti, c'est mon jeune frère aussi, collègue, beaucoup de respect, beaucoup de DJ Ken. Neti ba DJ mo bazwa leki na nga, batie bamakambo na mutu. Wana DJ Ken. Nayebi nde kombo ozotanga te. Yo moto oteni bapropos no. Nga natenga kombo ya DJ oyo aza na poto, DJ Lutonadio. O nga nayebi nga bamasa ebele ba DJ baka na poto. Ngai nga nayebi te oyo bato mibale depuis poto ebanda, ba DJ ka mibale bakende. Yo ozalaka rancunier. Toza sérieux. Donc yaka bato batiaki leki na nga makambo, mais leki mpe ntango acomprendre, ayaki vie, as'excusa. Maintenant na officialise yango te mpo amankaki nga respect na miso ya bato tu nyonso bamona. Ah, nde bowelaka nzembo ya ye, yo ngo komisa oyo ya yo. Aza leki esi makambo esi naloba na émission ya space ya sangi naso na ntango. Nzembo ezalaka ya ye. Parce que omoni makambo naso na ntango bandela yango te, ayeba nyonso bayebi réalité ya makambo. Mais nzembo eza ya ye, yo nde olinga koyiba. Problème te, asolola nanga. Mais bato na biso neti di John Egri aluka abomba vi nanga, bunda bunda mposa ndeka kobula opérateur de commande. Sikoyo abunda boma vi na nga nde atiaka petit makambo na mutu, nde omoni babiloko wana tititititi. Ya kokende course, ake na yakimi na ye, bakokende course te. Bato bayebi te mutu ata bakota course ya na Afrique. DJ Ken akima yo. Wango oloba ni DJ Ken akima yo. Bakombo ozotanga, bakombo ozotanga, bapropos de tenir eza kaka koengage yo. Nga nazwa kombo na nga procureur, nasala yango te ya koki ofanda na bahotel. Moni bamisia bayaka aya na hotel, ofandi, bandi kozela misa ta. Bato basouffra mpona babango, omonaka. Wana nde osala. Bato basouffraka, nga na yebi so. Nani asala yango? Il y a des gens qui ont souffert même mpo azwaka libango. Mona nga nakosa yango ta mon âge. Wana nani asala? Yoka te, nga ti oka procureur lelo, nabundela kombo na nga, nga moko na force osandimake. Mais DJ Ken pa bundela kombo na ye, abeta na ville, place oyo ya bayamba yo mpe. Ozoloba wana, ozoloba naso batiele musique akobeta nango te. C'est un faux DJ. Nga na teni bano yebi akobeta makambo wana te. Wana DJ Ken. Bato yozotanga sikoyo mission nga tala no makambo ta makambo mutu totanga banda botama nanu avoyage na makambo ya miziki te. Bavoyagiste batindelo biye nano te. Sikoyo nga nazoni émission nanga boye, okiti nga na condomi wana, otenga ba DJ banda botama na voyage. Mama, trophée ya DJ Arma, meilleur DJ Angola, DJ Arma aleki bino tout. Yo moto ya liboso, trop de voyage, outi balokapa, soki ndenge nini, soki ndenge nini, mais DJ aza na makambo koleka bino tout. DJ Arma, mwa liloba mpo na trophée na ye. Félicitations DJ Arma, makambo kaka ebele la pesi kona expliquer na makambo ndambo. Yo kona expliquer kasi. Bo ba basutaka mutu bongo. DJ Arma Tati Wata. Meilleur na biso. Meilleur DJ. Yango la aza na position. Yo kasi na linga loba. Yo kasi na loba. Tango makambo ba trophée bandaki, moto liboso za trophée na makambo oyo, DJ procureur, so ya information te, 2020 DJ oyo abetaki banzembo ka masala, mais abebisi sikoyo na momona akoma obebisa eloko wana. Tonton Kimenga, so olanda nga, so ozala correspondant no na Lwanda, obebisi crédibilité eloko na wana. Correspondant na watia wana baerreur ebele. Oyo obimi te. Te, mpo na ngai te, be neti nga na kofete su trophée wana te, esali te oyo apesanga, parce que abebisi yango, parce que omona atie banominé, otie nominé, otie soki gagnant, so bayo kotuna ata na bana quartier na bango, makambo oloba ezala na babenga ngo nini? Compatibilité. Compatibilité, il y a de l'incompatibilité. Donc na trophée ona zwaka wana koyo nataka na sundola yango, nasi bandeko na nga nde bozala na bula tozwa botika, parce que abebisa crédit. Donc trophée eza na motema mutu, ocomprendre? Trophée faut ezala motema. Nga ntango apesi nga trophée nanga, moma navandaki, ntango ndeko nanga okende kozwango 2020, grand frère nanga akende kozwango na miso ya bato, bamanda chante, bamanda chante, babenga po tiango di trophée. Ntango namoni mpe manda moni makambo solo, mais ntango namoni toko namoni bavanti. Mais 2020 okokaki, 2021 Arma ye gauche. Yoka motema nanga, yoka motema nanga. Abeti okao. Yoka motema nanga ti namona motema nanga. Ntango navandi oyo, natemaki trophée, trophée faut ezala motema no conscience. Natemaki DJ procureur premier na trace kitoko. Kabelo azalaka na Lwanda, Kabelo liboso bavie na biso, bafali bafere, ngai na bima premier pendant 2 mois. Kabelo omona wana navandi maboye, bato babengi: "Papa, osala mboka nini? Okoya te obeta na kire?" Nabeti batuni ya bambongo, DJ Abdul témoin. Nabeti na Festa Club, meilleure boîte de Kinshasa. On m'a payé de l'argent, 10 minutes, nazwi salaire ba 10 mois ba DJ. Ozo comprendre? Donc moto na fana moi ba parcours wana tout, o comprendre? Na moi ba parcours tout, na moi keto bapesa nga trophée ya makambo solo. Na fanda mawe bamasa neti ba Glody Gucci, bana bakini procureur, papa ozo beta. Glody Gucci. Donc moi keto sur trophée, mais na critique ba trophée bato te. Nasika tonton Kimenga, si tu es un correspondant ici à Luanda, mon frère, meka ko revoir, obebisa crédibilité biloko na yo. Nga mpe na bandela 2020, 2020 yo okende yango na makambo yango wana ozwaki. Siko 2021 Arma ye alakisi bino kopa ngo susu. Te, omoni baterrain oyo aza leki ntango bokoya na makambo. Mais ye sikoza premier wa 2021 ye. Tati Wata, félicitations, meilleur DJ. Mais nga napesi ne conseil na Na tonton Kimenga po apesi yango, apesa yango Arma. Selo nga apesa nani? Ye aza premier, yoka te, problème ezani correspondant oyo azo na Lwanda, akomobesa crédibilité eloko na ye wana. Correspondant na donc comment ba biloko so mona tala ba nominé ba tia wana, mon frère, tu vas pleurer. Non, c'est pas na arma te. Te, on c'est pas ça. Leki na nga asala mosala kitoko et puis aza DJ, azalaka mingi connecté na makambo bapare. Taka nazali na problème na nino na mpo nazali contrat na mpe DJ ya Alliance française awa na Londres kosala. Ah, namonaki publication na so bana bana mposa DJ. Namonaki publication na yo. Posa DJ na Londres, bakozwanga DJ froid ba français esami na 2021. Namoni publication na Aza edenga na matosi, naza contre te. Aleki nanga, nayebi ke moto wana oyo ya bademo si demo akima nde ya course, atiki biso course, biso nde tosala makambo. Félicitation, mais napesi nde faute na tonton Kimenga na bamakambo osali oyo. Correspondant, bomeka korevoir yango maintenant contre bato tu te. Namoni mpe message batindeli nga, zela. Ah, Chouchou Play, vraiment. Chouchou Play. Révélation. Kitoko, Chouchou Play, star ya mboka. Alves la Pulga, moto atiango temba aza te. Mpo na nga, so abisaki Alves te to Rani te, nati Rani atalanga mpe Rani peut-être soki trophée wana te, parce que mpo na nga ni osala makambo bien, mais komisango bamasa basima no bakoso te, balataka ekoti wana bolataka, okoza mpo olata ekoti, mais tu n'as pas un royaume wana, royaume oyo imaginaire. Osala boulot no kitoko. Peut-être oui, nasa Rani, c'est mon jeune frère. Donc Rani asala boulot kitoko, mais eloko namona mabe, moni eloko ya so abi Alves ya te, mpo totamboli ne akogani Rani mpo ya nini? Tala Alves, eloko arisqué, azwi ma ndeko ne avaloriser nga, asalima makambo ya manager basalaka. Donc Rani asalaka manager basalaka te? Abengisa nga na bafete na ye, so nayaka bomona bafete ebele ayaka nini, nayaka te. Mpo ya nini? Opréféré ozwa mwana lokwa Samara, okoprendre na ndenge mabe te. Papa, moni totemi na piscine wana na ndenge mabe te, nasala orgueil te. Ata fe na biso Fally abeti banzembo, atomboli papa, so nakotika na de nzembo kabelo, bamomi mobina lokuta mabe te. Nazoyi biso, mon frère, momi toka na kabelo eza prise, eloko mona raison nango bien. Mais comme si nazala te, tosola nano te, osoulever mpe eloko moko boye, émission oyo ngokenda ngo na kosila. Mais omona comme si natake ani, opesanga mpe invitation, ozozela nga mona na mbongo na ngai ya transport, napesaka nini? Pesanga respect ko. Ya des gens Brazzaville batinda nga bambongo ya babillet, namata baavion kuta sa mokanda. Bato Pedro Biranda, famille présidentielle, Cédric Opimba, bota monene na mpire, batinda bapesanga bavaleur. Ozwa mwana, limbisanga na contre Samira te, mo opesi valeur, okomozela ngai na yanga abengisanga ata ba trois fois, nakoya te. Moi apesa cope nanga valeur. Ti omona Alvege abisinga procureur, ozama artiste, oza teti, tomoni mopesa mosano valeur, amenga lukapa, nafuti billet te, eloko moko te, hôtel ya cher, azomérite kozala manager. So azwi trophée wana, Alvege la Puga, continue na liro. Ozalaka invité na show ya Rani, mais ntango Wangila amati, yo boya komata. Wangila abeta makasi. Yo kima. Yoka, na expliquer kasi yo te. Wangler aza ndeko, il me respecte beaucoup. Émission na ye te mpona koma na barando na bato na nakutana, tokutana na rando anglais, tobeta noti makambo oloba wana. Aya de piscine moko liboso balutonadi yo ndenge nayaka te. Mpo na nini? Ezalaki kaka kelasi lutonadi, nga nakoya bongo te. Nzembo na ngai na succès, ne fût que considération amoneka ate dise pourquoi tozala nini ya kibokolo ya eloko te, nayaka ngo pe te. Wangler asalaka engombi na ye. Abeta makasi. Abeta makasi. Sikoyo yoka, nakoma te, asala succès, bato kaka Ngola te. Procureur ka succès azalanga na kibokolo, obangi Wangler yasa lutonadi, opesanga valeur te. Mena kosepeli so asalaka deuxième piscine, se koyebisa mutu te, na osala bino surprise. Mokolo amonaka zamba, image ezali, mon frère. Wangler so otuni ye, procureur sa mayasi. Obeta koleke te, réponse ete loba obetaka koleke. Avocat eza bacri nalingaka, mais kabelo papa eza monduki. Obetaka koleka ye. Eza monduki, ngai naza juge te, fo tuna bato. Papa wana eza monduki. Bokotangaki epoalaka bato. Wangler, beaucoup de respect, respectaka nga mingi, so na nde otakini bango procureur. Mais papa, tokutana nde soko mokolo, bato balobi nasi tona koyesa motu te, nasi boyesa motu te, nayaka mpe surprise kaka na peti nanga motu acimanga zambala, bato so babijwala gwa. Ntango nakota, ntango na bandaka naningisa salle, après Wangla yo mata, bato bayebi esalamaki, mabetaki donc na bato babetaki bien, komikumisa te. Numéro 1. Botiaka ngai te, totiaka kabelo. Papa wana eza monduki, momito obanga nde sokomisa savoka, mais kabelo mutu to azalaka momito yeki moti navandaka na beloni na kobeta kabelo kosila te. Mon frère, na 2019 ti lelo toswana na manager producteur nanga Leni Bilesanga. Mo procureur oza kaka na actualité. Procureur, esalaka ndenge nini? E nalobi trop. Okota. Olobisaka mingi vraiment. Okota concert, bougie na elamba basango, mais yo moko ata nayebi te soki kirne okenda, soki couvent ofanda, nayebi te. Te. Esalaka nini? Nazwi bamessage ya mpe na bacamarade na nga, bapetit ami na nga. Avant naloba nano eza kisi na yo, nabombi yango nano. Eyaki nango idéologie, moto apesanga idéologie oyo nanu, idéologie oyo ezali kone Gradi Ricardo oyo asala baclip, réalisateur. To tozali kabelo, tosala mpe clip ya tokosambela, tozali baproblème epai ya papa na biso ya producteur ya Docteur Luzado Ntimba ti alai na poto. Docteur Luzado Ntimba d'Angola. Boye procureur docteur Luzado na poto azwi koya te, yo so oza l'art financier, sala de eloko wana, totako na internet gradi, tosala elamba na batonga na ilia epa waka na nga mo boye atonga ngo. Bato bakisi mpenza kota ilia. Ntango nake Kin, DJ Abdul. Okoti nango so kuna. Intro nango de DJ Abdul te, moni zambala ofo yaka nango na intro. Na bougie. Eza makambo babulu to wana DJ Abdul. Donc ena na gwa te, ezaka ke eloko nyonso fo mema omystifie yango mpe mposa mwa somo moto na lokota luka pati taka leki nanga mosako ya François mi na kisa taka bato babelela. Eza eloko moko boye, moni teni wana ezalaka de na séduction. Moto na kota do santi bano atoza na poso bude okoningana, eza séduction. Fo na particularité na place moto abengisa nga, fo abanganga mpe nakoka biso na TV te, mais bandeko bakaniselanga. Non, moi je suis un croyant, makambo bagwa nayebi te. Yo moso oye nati nalobi boyebi te, twa motakala na atake, omona ma conséquence. Yo okendaka pa papa ya mabor te? Lokuta. Yo okendaka pa papa na ya kuka te? Soki kisi moto akenda na kuka, aloba makambo nini asala na misiki oyo procureur asala, basala yango te. Non te, nake par rapport à bino ba DJ, bakisi na bino, place bokenda kozwa. Soki DJ, yoka, DJ wana akenda osimba kisi, yebisa alobi so makambo oyo asala eleki ya procureur, po fona mikumisa mpe na nga moko. Te, ba DJ mosusu mpe bakufa kufa. Totika bavanti, kisi ezalaka nango na makambo ya misiki te. Misiki esala ngo bien, moni kabelo eyaki nango yango eloko moko aprise na raisonner, eloko nini basi bazalaka mingi, eloko basi mo bapesa succès na bar. Musique fo oyebaka kocalculer. Kofi Olomide ti aganya musique ne boye, abazisaki yango ndenge moko ya baféminin. Féminin abendaka bato, ata fena soki pupa abenda baféminin, baféminin babendaka lowata na bana succès parce que bamomi balingaka ye. Bula nzembo nango ezala mingi ya banzele, mpo banzele bapesaka makambo. Nasala émission moko boye, nakotanga, nayebi te natanga kombo te, natanga kaka kombo te. Nasala émission moko na fille moko boye, nasukisi kaka bongo, aloba makambo ebele mpo na bino botiaka basi na kisi. Nati fiana nayoka obi mwasi oyo. Te, nga nabona tanga kombo te, nabona tanga kombo. Oyo abomaki. Te, nga kuna tuna te, kuna te. Makambo alobaki, ce sont bapropos na ye, ça langage que elle. Mobali nde moto ayebisa ye. Balobi so bato balobi neti nga. DJ Progrès, yo so simba kisi po ta mwasi. Nalobi te, yo na expliquer lomo boye. DJ Progrès nabi DJ asimba kisi, so abiki mobali na ye na kisi, alobaka DJ asimba kisi, alobaka makambo oyo asala parce que na ye na mboka oyo nde na ye na honneur, na ya mboka oyo honneur moti nakendaki bokolo vie na nga, tata apesa ngai bahonneur. Donc ntina yaki bokolo, bazonga afanda so na hotel, bazwi na DJ nde baprésentaka DJ, batiaka na hotel 3 jours, hotel wana jour wana par tofuta soki 30 000 kwanza par jour, ocomprendre? Donc nasala makambo boye, nakoba mitutela te. Ofanda na Londres, oyoki ti babraso obeta bandule bakini ya barespect, ozomona soki DJ nango mpo nasimbi nango gwa te. Soki DJ nango asimba kisi aleki nga na makambo, naloba yango te. Nga mofona mo lelo naloba mpo bato bayeba, mpo namikumisa ye moko. Nafanda mabola lwanda ma premier na trace, okopa so na so carnet na trace naza nango mwamaki betel Gombe. DJ, totelema na biso, on est presque à la fin, s'il vous plaît, totelema, totelema. Elle a craché sur nous koko mpoma mpona vivre, nazala nalesa vie na ngai, esungaka nga. Nasala kopo te ya matolo te. Moto moko asu congolaise, soki amona procureur na 10 akobeta matolo ba bandeko. Yokota congolaise te. Nakendaka kobongisa eloko, kosomba eloko, parce que bango mpe ntango bayaka na kibokolo basombaka masanga mpo bafuta biso. Donc nakenda kodéranger bango te. Kopo eza cope na ngai ya vie, nakolinga te mwa mo bamwasi aye bandeko bake kotuta mido ya mon frère. So na biso mbongo oyo nazwi na lukapa to mbongo oyo nazalaka nango ya danger te, nafandaka na mo bikope kikanga na nga, okomprendre? Mais naza na komikumisa teke na mbongo ya kashakisi biso. Osali na mabe, obomi mutu, et puis ozoleka na Merci te, wana wana nabendi yo mpenza singa te. Nzambe ya opinion. Merci, wana te, wana te. Esalelanga deuxième émission. Merci, merci DJ Procureur. Masolo balabala, balobi na biso basi babetaka yo na banzela, bagiflaka na bango, oyo ozalaka na charisme te devant basi, pourquoi? Sikoyo nakoloba kaka likambo, naza star, naza étoile. Fo babetaka na bango oyo étoile, babetaka na bango epa basi. Les on dit. Tala bango bango balobaka wana. Nati makambo wana mwasi mo te, banda ngole, banda depuis naya na Ngola, po depuis Ngola. Donc depuis nga makolo nanga efula awa, nano kutu mwasi nano naganga kutu na nzela na mwasi te, nano nabunda na mwasi na nzela te. Mais tellement nayaka étoile, il faut na accepter nde bazala balobaki oyo bayebi so likiso wana. Donc c'est un colportage. Bongo mwasi soki abwakisi yo, ndenge obondelaka ye, obondelaka mwasi, oyokaka ata soni te, ozalaka na charisme te mpona kobondela mwasi? Mwana nanga danger te, mpona nabondela mwasi mo mpe na babaya te, mais bamama fo napesa bango respect. Mwasi aboyi yo, ndeko, fo bondela ye. Mais ngai no baboyanga te, nano bondela mwasi na balabala, mais naza mpe motu, nakuta mpe na vraiment bolingo, nakobondela mpe nzele bébé de trois choses, eza normal. Mais kobondela na nga ekoma ekitanga, nakoma humilie te. So na moko kaka nakoma okoma bakomi korabese nga na mwasi, akomona point faible na nga, natikaka na nga okopa, parce na obeteli kaka calcul ya kala. Ntango nabotamaka na 1900 wolo wolo esi azalaka te, ntango na banda otanga na sixième primaire azalaka te, tokutani kaka mikolo ale. Kala boka di. Mais mo na otia. Nandimaka na nga, nandimaka na nga. DJ Mabo ndule 4 temps avion tata. Mais ozwi yango trophée te, Armand moto azweli yango trophée bon. Leki na ngai Armand. Malgré ezoswa yo 2020 Armand andimaki ya yo mais ya yo okangi ya ye okangi pema. Félicitations DJ Armand, continue toujours bunda bunda. Kitoko nasepeli. Ba DJ baza ebele na mboka oyo. Wapi babetaka bien. Terrain eza glissant, ba DJ tout ba nga nati question kuna okota. Obangaka no bato te, obangaka na DJ tout babetaka bien ba DJ. Zela nga azotangela bakombo, zala na yo calme, nga azotangela bakombo. Ya na Kimbangu toza na natia DJ Champagne. Osoyoka ye? Abeta kitoko na yoka ye, abeta kitoko DJ Champagne. Yo na ye? Kitoko, abeta kitoko. Yo na ye? DJ Champagne na ngai. Ah. Akoza ba leki ngai eh leki nga. Tala kuna kasi. DJ Champagne aleki nga, abeta kitoko. DJ Champagne bina filet, succès, beauté donc aleki nga na beauté, bo aza boga nga na boga, moi je suis vilain. DJ Champagne kitoko. DJ tout babetaka na kibokolo, sepelaka na nani? Ba DJ tout babetaka kibokolo, toza na DJ Procureur, DJ KR12, DJ Gloire. Oh yo mosiko alekaka bino. Bango nga nde procureur DJ KR12 abeta numéro 1, numéro 1. Donc numéro 1 eza DJ Gloire na DJ KR12. Na bosa te DJ le tonnerre Frabi ndaki toujours, parce aka toujours na biso. DJ na biso vraiment tika biso na Ba DJ tout babetaka pai ya ve na biso tudilu. Osepelaka na nani? Bango tout babetaka kitoko, bango tout so ndo tanga bakoma na so oma joli aleki procureur oyo aleki nga. Tanga bakombo bo esa mabe totangi kaka boye, totangi bango te esa mabe, faut tanga pe. Te yo nde ozoloba mabe, ozoloba mabe, ozotanga. Nazoloba vérité parce que moni lelo na procureur parce que ba nga kutu makambo ba DJ na kota terrain te parce que na procureur parce que ba DJ ba soutenir nga. Ba DJ nyonso ya Luanda ba soutenir nga, ba DJ tout ya Kin, ya Matadi, ya Brazza, donc nazala na ba estime bandeko ba boke blessé bango. Bolimbisa nga vraiment. Na pe mutu na tola ngana pe moi makambo na mutu, mais faut ba l'émission ma poser to solama procureur za nini. Par remerciement nga nati lelo na suika na Lukapa. Pona rafraîchissement de Lukapa, bato ba bolingo, boze belé. Donc na pesi bino tout Lukapa mobima mbote, na pesi chauffeur patron Bruno Motema Gauss Kebe, vraiment merci beaucoup na rosel pona biso. DJ Ankoro l'organisation. To pesa DJ Ankoro, pesa ta DJ Ankoro. DJ Ankoro. DJ Ankoro. Tous ensemble. Petit nanga parti Kasongo, Alves la Pulga manager. Papa Monyokoli, Papa Monyokoli. Donc bino kana totika na mboko yo na ni stress. Bo makasi. Eh ba misi, ba misi ko silikate, ba belé. Dieu savait organiser ba misi pe belé donc mais rani stress na na Alves ba félicitation pour continuer toujours pour pousser loko yo. Na Luka Pakar na pesi staff moto rouge. Belé Zablon maman présidente Julia. Eh vous êtes belé sur la nota kombo na moni ba aigle. Ba aigle bino tout madodanga konzera équipe Bagari de la première Karim Djeya Marcia Okanda Jeannette Osako bino tout vous êtes belé ba ya Nora vous êtes belé to na kona na moni pe Christina Fernanda donc vous êtes belé sur na soko to fashion police Amelia la patronne vous êtes belé to kesu côté ni atangité mabe zéro. Merci malheureux bosali bolati biso taka tozaki Luanda mkola ba ta biso na ba direct bato ba kati nza to ba kati nza dite mais bolati bolingo de 0 à 4 du matin. Emilio gaz na gaz, merci boss. Vraiment billet d'avion wana okosa pe makambo somo somo nga billet d'avion na zonga. Emilio gaz na gaz, Emilio gaz na gaz. Merci. Elidom ya ndambu, Soraya Kula, Chantal, Chantal Salako. Aisha Chididi na bosa.